Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bana Kini, bana poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Suisse TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso koto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, baémission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, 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 bisous. Eh, bulukutu te ye na Congo Swiss TV, bulukutu, ça c'est du bio. Elingi olakisa ke Congo Swiss TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Swiss TV. Tsunga e. Oui, bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bokolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Nakanisi bozala décidé, hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV, nagangi bafwe eh? Yo ngombi, yo muntu. Tina nini yayanga nasala lolendo? Tina nini ndeko nga nasala fière? O mabele oyo, mabele oyo, mabele oyo yaya emela bato lolendo. Mabele oyo papa emela baroi ye. O mabele oyo pangi emela bapresta na banganga kisi. Nzoto ekopola nango, nzoto ekobima bakusu, nzoto ekozonga mabele, eloko pamba. Basali na Nzambe baza koteya butu na moi, kozala matoi, matoi mangongi te. O yokela bango, bazali saint ya pamba oyo bateyaka eutaka epai ya mokili. Salela ntango, ntango oyo oza na bomoi, linga yosalela ye. O ntango oyo oza na bomoi, linga yosalela ye. O kufa eza ya solo, ngonga ebeti na tempelo, ntango ifweni yaya. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango famille. Amani mame ye, amani mame ye, amani mame ye, kedika mfumwe ye, kedika mfumwe ye, yandi luzolo pangi. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango. Merci beaucoup, amis internautes des Congo Suisse TV, à travers cette très belle émission Carrefour des Étoiles présentée par Junior Moyoabu, l'homme à la tunique de plusieurs couleurs. Aujourd'hui, cette émission est dominée par l'actualité de la mort de l'administrateur technique de Wenge Musica Maison Mère, ADT Akimpui. Vous le savez bien que ça fait déjà 2 semaines depuis qu'il a tiré sa révérence et aujourd'hui, c'est la levée du corps. Nous sommes là. là à la morgue du cinquantenaire. Je vous dis que les artistes sont là, les journalistes sont là, mes confrères et consoeurs sont là. Quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés. Là, je demande à tous mes vrais frères, ba oyo balingaka, Junior Moerabu, là, je vois celui que j'appelle l'homme de Dieu, Guimata Siloé. Je vois Laetitia, elle est aussi là, clin d'œil à toi, Christelle Boanga, clin d'œil à toi, et aussi Clarisse. On est toujours ensemble, restez toujours branchés et suivez, retrouvons-nous juste après. Merci beaucoup, amis internautes. Comme je vous avais dit que nous sommes là à l'hôpital du Cinquantenaire, dans le cadre kaka ya obsèque ya DT Tomoni Tendresse awa, artiste et comédien na mboka na biso et puis chroniqueur ya mboka na biso, Tendresse Mbote. Mbote Junior. Mes condoléances aussi. Merci papa. Tendresse, ba impression na yo eza nini par rapport à liwa ADT? Yaya, somo eleki trop. Somo eleki makasi. Somo eza makasi vraiment. Somo eza makasi, somo. Somo kaka. Somo yaya. Parce qu'on a souvenir personnel na ADT ya Kimpo. Souvenir personnel vraiment eza te, tokosa te, aza vie na suka awa nde ntango makambo ya liwa ya mbata nde na ndo finga mwana ya likako mondele azalaki kaka kopesa nga ba conseil oyo nga nakolobaka yango wana koinvente eloko moko boye te te. Moi, mot ya souhait nini ya condoléances na Werrason ainsi que na famille. En tout cas, mes condoléances na famille biologique ya ADT ya Kipuyi et puis mes condoléances na Werrason et maison mère de la forêt nyonso et puis na bayo bazolela na biso elongo. Mais na bayo bazo sepela na to nga ndako na tina to bino kala mite bokufela. Kala mingi te mais biso na bino to banda makama direct nga na bino eza lundi. Bodonda bosepela. Liwa motu basepela te. Parce que ça liwa eza kwa libanga les huit ndeke tchaku ko seka te donc eza ka nzela ya biso nyonso. ADT kutu ye apemi, ADT kutu ye akufi na pote. Bongo ye akufa wapi? Yo likako okufela wapi? Maman no kutu akufa na église. Bongo yo. Eza pas si mingi. Merci beaucoup, on était là avec Tendresse Namoni pe Josmania. Josmania Balobi, donc France ekoya ki na kati ya kin malgré Nolita Bazongo kimi biso komika trop na boss na yo eza nini? Non, même pas. Mais oui, puis que déjà ceux qui pas 3 ans à m'habiller, donc et c'est un faux moi encadrement moi nini. Donc voilà, mais c'était que na kimaki bato pour na boss azalaki mutu mutazaki na temps na ye na bando pesa ye. Donc voilà. ADT ya Kimpo n'est plus, lelo toye na morgue jour ya sorti ya corps na ye, ba impression na eza nini par rapport ya liwa ADT? Ouais, ba impression na eza premièrement eza nanu toza choqué. Toza choqué ko perdre ADT ya Kimpo mutu ayebi relation nini azalaki nango na ye. Donc ADT azalaki yaya moko bien pona biso. Nous sommes choqués vraiment. Donc de toza awa, yo moko moni même kutu wenge na comité mais biso déjà toza pour dire que non, tozo lela na motema moko, toza ensemble, eh, bana poto bana donc partout ba romona ba image, donc on est ensemble quoi. Moi mona Werrason o akufeli. Courage na président Hugo de la Forêt. En tout cas, mutu to azomona ndenge aza choqué, mingi ya koloba eza te, mais oyo toloba nde eza kaka aza makasi, aza toujours fort. Nzambe nde apesaka, Nzambe mpe nde azwaka. Donc merci. Merci beaucoup, amis internautes de Congo Suisse TV. Nous sommes là avec le professionnel de Menda. À ma droite, je suis là avec Binez et à ma gauche, Omba Potongo. Na cadre ka ya obsèque ya ADT ya Kimpui Oazalaki, très cher pour na biso. Toyinto sola moi muke na bande ko na biso. Je commence par Omba Potongo. Salut Omba. Salut, Mes mon condoléances. frère. Merci à toi pareillement. Tomoni na obsèque ya ADT na habité ADT bande ko représenter nani pa na yo. ADT, premièrement, non, nous, c'était frère pour moi. Premièrement, pardon, pour la musique congolaise, na biso, azaki na importance makasi, azaki na valeur makasi côté communication. Donc, côté non, tout en anglais, makana, oui, tout en musique. Parce que comme on a so tobi to tchaka ngiama, ma bébé to tchaka kaka, wenge musique à maison mère mobimba, pour eza biso sa connu musical. Donc ce que moni que ozanda na mutu, obozo sala lien na ye, aza na communication na kati orchestre vraiment, to na ko sala liaison mon ADT équipe par rapport à même aza la poto. poto, abwakelo ba image, yo ozolekisa na télévision, azobwakelo ba image kolekisa na TVA. Vraiment, il était vraiment très important par rapport yango et très important encore par rapport ya nga moko personnellement. Azali de quoi grand frère epa na nga. Et puis nano be mpe bof passe petite sœur Renata oyo aza mwasi na ye, atiki lelo veuve. Azalaki petite sœur à quartier, donc petite sœur à quartier, tovandaka ne quartier moko. Vraiment, ça fait très mal. Il représente vraiment, nazomona kwa grand frère moko akufi, donc namona kwa na perdre ya na nga vraiment biologique. Donc en fait c'est ça. Tozongela omba potongo, tosola mpe moke na Binese. Binese, sali et mes condoléances. Merci mon frère, à vous pareillement, parce que mpe oza journaliste. Eza mpasi parce que oyo akufi vraiment azalaki cher mpo na nga, parce que toloba lelo oyo so moto akufi kaka akomi malamu, moto azali na mabe te. Nalobi te ke azalaki na mabe te, azali mpe na mabe, parce que de temps en temps ngai mpe topotanaka, parce que batémoin baza Jas Kavu na Vincent Chiluese na bémission tonda osala mwa ata mosusu afingi biso na poto, biso mpe toleki toatake ye. Bon, azali na barole mpe ebele epa na nga. Adete azali mpenza moto baomba bayebi, atombola telefone na ye, abenga, agangeli nga par rapport à bamakambo mosusu privé tokoloba awa te. Adete abandaki korendre nga baservice ebele. Adete azala na Paris, m mosusu asalanga service mo na province. Adete okende mpenza ti province, aki azwi eloko na nga, aye nango ti Paris, afrete yango abi ya petite sœur boye. Donc asala ebele, asala ebele. Mpi mwasi na ye, mama ya mwana na ye, nani, Renata, madame na ye oyo atiki veuve, ye mpenza mpe tozali na barelation lisusu makasi vraiment. Donc nano obenga ye vraiment, donc azali nyonso mpo na nga. Adete nga donc nde bakolela ya mbisi na mai, mai emonana te, omoni. Donc kolela mbisi na kati ya mai, mpinzolo emonana te. Mais la presse en ligne bazolobaki Adete azalaki parmi moto alingaki acombattre beaucoup plus Prince Aline akosa baformation na ye, koyeba YouTube davantage. Yo en tant que mutu ya presse en ligne, oloba nini par rapport ya yango? Bon, côté wana mpe ya bandaki kosala mabe, mais côté mosusu banda kosala bien, parce que ye banda kotravaille na maison mère. So bolinga bosali image, place moto aluka lipa, moto moko olinga te. Ata yo lelo place osala, so molinga na bandi oleka na ofinga patron na yo, olinga te, olinga te, parce que oliaka lipa wana. Ezali mpe tout comme ye so alobaki boye, oyo akotia nkombo ya maison mère na kati ta mosusu ya babêtise ya baémission ba YouTube, mso osali nini, ok, signale compte ne, babloke yango. Mabaki te mpo osala yango mpona bato nyonso. Bato nyonso te bazekena mpona oloba mabe ya maison mère. Ezalaki seriment ye guerre na bajournaliste na babiso nyonso mpe tozalaki bavictime nango. Omonaka ye na bajournaliste azokee kuna, azofinga ngai na Jazz na Vincent, biso mpe koto toye tosala baémission. Nde naloba ye na début, mais ezalaki ka famille, omona, ezalaki ka famille, etika famille. Nakolakisa même baconversation na téléphone, omona mpenza azalaki mpenza mutu ya kati. Donc mutu ya kati yango mpenza dan tobi te. Lelo nazali na makambo ebele ya kosala na bi te, funa ya olela ya nanga kobanda morgue ti place bakokende koexpose ye. Défaut ya Congolais ezalaka soki moto akufi, alobaka malamu. Ngai alingi oloba mauvais souvenir moko ya Adt mpa na. Mauvais souvenir Adt mpo na nga, nayebi ke tosalaka tribunal moko, nga na Jos na Vincent Tuluse, parce que biso nde bakolo tribunal. Tosalaki émission na tribunal, tobanda otakine makambo ya maison mère, eyindaki mpe makasi. Ye mpe akendaki pa concert na biso kaka na poto, Pichu Mangaya bake ayambi ye. Ntango ayambi ye, adekonele Jazz, adekonele Vincent, adekonele mpe ngai. Alobi ke Binese wana aza lokwa ana niveau badanseuse na biso te. Aloba emoni kodekone, ana niveau badanseuse na biso te. Omba makambo na oloba, omba potongo ayebi ngai lere nayoki bongo kuna, yebi ete Jazz lokola amema bainformation aye rapide. Yo fandi awa, Adete kuna afingi yo. Or lere osala émission déjà, benga ye mutu abike na oti osala émission na démarrer Binese, mais asilika te, eza nango kaka babase nde elekaka. Tu vois, mutu mpe abenga ye nga, mais nga mpe naleka na kote na nga, nabi oh, Adete osali kitoko. So obike nga na niveau badanseuse na bino, otape mpenza tout droit, parce que nga na tanga na intellectuel, badanseuse na bino batanga te. Omoki oke déjà bien, nalongoli yango sikoyo. Ngai boke déjà bien, parce que badanseuse bakenda classe te. Nga na fima likaya te, danseuse afima likaya. Donc toanemo te ntongo bike na niveau ya danseuse na bino te, oke na mpe kitoko, mpo nga na intellectuel, natanga na gradué, parce que badanseuse na bino to elo te. Omoko oke nango kitoko. Donc souvenir ya mabe na koloba. Un mot ya condoléance na Werrason Ngiama oyo azwi likambo. Eza mpasi, omoni trou ya Adt. Toloba vraiment vérité, koremplace yango eza mwa mpasi, parce que Adt andosala nyonso. Liboso banda ozalaki ka focalise na makambo ya directeur technique, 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 mais akomaki kosala nyonso, même balive wana akomaki kosala bamarketing. Donc azwi mpe baplace ebele, baposte ebele na maison mère. Moto akokipa yango, Nzambe ka apesa Igwe de la Forêt makasi, parce que azwi mpenza pota. Omoni, azwi mpenza pota. So toloba pota, pota mpenza, mpo azalaki na motu moko oyo biso kutu onofinga Ade, totobi yo Sankara, osala su mosala te, ekomi kaka yo olie baposte batutu, mais. Eza nango kaka Nzambe nde moto alingaki ye atika biso. Eza nzela na biso nyonso, mpo lelo ata yo osimbi micro oyo, lobi mpe toyo lelo ta mosusu awa, tuko mpe ngai oyo mpe boyo kozwa nga ta mosusu awa. Mais ye lokola précédé biso, biso tokoki décider na place ya Nzambe te. Na biso bato ya mokili tolingaki adete azala, parce que posani ezalaki nanu, mais Nzambe alobi ke ifo azwa ye mpo ye kolo mokili. Toya likambo ya kosala te. Nzambe apesa kaka veve nde makasi ya bokola mwana oyo atiki na ye, parce que ye aza na moke. Ah, vraiment moke, akoza, ah, vraiment na ba 2 3 ans, si je me trompe pas, ba 4 ans. Donc aza vraiment moke, tia kolaka, ayeba komilukela lipa, eza lona lobi te. Et puis ba proche ne mpe tokosenga oyo azalaki bien na ADT Yanki Mpui, oyo alingaka ADT Yanki Mpui, ba soutenir bana na ye atiki, ezala bien. Merci beaucoup, on était là avec Binez de Jana Libéré. Je suis là maintenant avec Omba Potongo. Omba Potongo, toujours dans le même cadre ADT. Ça s'est dit, bah, rumeur est que ADT ya Kimpuyi, bazaki na conflit, na Moni Production. Que dis-tu par rapport à ces rumeurs? C'est tout à fait normal, parce que tous bato, nous sommes des humains, babe ezangaka te, place bato bavande, baproblème ezangaka te. Nde bakufi nde boye baproblème nde esili, nde bazalaki vivant nde baproblème ezalaki. C'est tout à fait normal soki bazali na problème, place nyonso tout, famille nyonso tout, matata ezangaka te. Là, je n'ai pas vraiment trop à marteler sur ça, c'est juste que nous sommes des ngano mpe tokobebana, c'est tout à fait normal. Soki nde tokomi lokola ADT, tokomi lokola Moni Production na ke bakufi nde wana place nde makambo nyonso tout esili, koswana, querelle et tout, nyonso tout esili à travers, parce que toza lisusu en vie te. Mais de notre vivant, makambo eyaka kaka, baproblème ezangaka te. Biso na presse, ADT c'est parmi nos partenaires. Donc ce ba partenaire na biso ba okufa, yo en tant que professionnel de médias, tant otala yango na œil nini? Ça fait très mal, comme je viens de le dire tout à l'heure, ça fait très mal parce que ngana ADT tosolé le 6 juillet 2018. Donc Kalami était donc 2 semaines avant sa mort, tout cela na téléphone. Mais si ADT na moni ba image moko ya avion ya live, président sali na avion ba okende vers Tanzanie. Abi aomba na otindelo yango, nzo na zani malade. Donc tu as sola na zani malade, donc akufi un bon soldat, même si azali na bête hôpital, mais il était toujours en ligne avec tous les journalistes mpona kobwakela bango baimage, mpona kotina bi omba émission na kini na dimanche eza na gaz ya mabe na otina elelo kwa esabi kutu bien ko rappeler nga directement. Tina elenga vidéo yango ezalaki ya juste 8 minutes. Na tuni kutu eza combien? Bien, ezalaki ya 8 minutes. Weka ye mo azofilme na avion na bapilote, et puis Sankara Dikuta mpe azofilme bamusicien. Vraiment omonake non, koperdre moto bozali ti kotaki mbala moko bongo, oyo baimage ya actualité mamo atindeli yo, olekisi na télévision. Ah, vraiment, ça fait vraiment très mal ya koperdre, toperdre bato ya bato oyo baza na facilité, bazosala mosala kitoko. Biso toza na lien directement na bango, bato ya nini, ya bato ya chargé ya communication ya bamusicien, ya baorchestre. Voilà, c'est un peu ça, ça fait très mal. Un mot na Werrason oyo azwi likambo. Ngai makana Werrason, opesi kaka courage. Tout ce qui se dit à propos na yo, ça fait très mal, président, esalaka mpasi. Place monde na biso ya musique, toyebi yango, oza moto akala na monde, oyebi yango lelo, oyebi yango lelo te, eza likambo ya sika te baaccuse de quelque chose. Donc je te dis courage, ngai makana Werrason. Je sais bien, Nzambe apesaki yo ADT mpona communication, Nzambe mpe moto akopesa mpe moto mosusu oyo akoremplace ADT par rapport ya mosala oyo kitoko anayi kosalela biso na Wenge Musica Maison. Mais je dis à remercier toutes les personnes bazaka tout autour ya ngai makada Werrason, botika ye te. Vraiment, courage à toi président, courage à Mapata, courage à Glady Exaucé, courage à toute la famille de Wenge Musica Maison Mère. Merci beaucoup, c'était là Omba Potongo, ami internaute. Je vous dis, restez toujours branchés sur www.congo Suisse TV. C'est toujours bien moi, votre humble serviteur Junior Moewabu, l'homme à la tunique de plusieurs couleurs. Nous sommes toujours là avec Garnet et Mukenga Jonathan pour vous donner des informations possibles, des informations fiables et nettes. Quant à moi, je dis déjà grand merci à tous mes vrais vrais. Je vois Eldu Jengombo, je vois Kulutu Magela, Adrisha Motomètre, Beba Zibeba, les couples commandants Bouchiri ainsi que maman Monique Bouchiri et notre bébé Marie Bouchiri. Joyeux anniversaire à toi. Et aussi, je vois encore Royal Kinalele et JF Balobi 001, la grande dame. Et aussi, restez branchés et retrouvons-nous après. Amiel. Amiel. Neti na babiso. Si moi je t'encourage. Soki oyebani nga na obie, na libongo, na libongo. Na libongo. Okozwa mwa tala kiti. Yo liboma comme bino kokoma internet bovanda mosusu etali yo ti afinga ndeko na biso na extension te na biso ndeko na oza na extension te yo ti yo ti ya ti ye ye likako na finga mama wana oyo ndeko na non la sous Kozonga nsima kie kaka kie kaka. Telema, camarade, telema, telema kazali. Reste, fongola porte wana nyonso mibale. Bango kaka bakoti pesi. Zongisa bango kota. Oui? Allez, tranquille. Thank you. Oyo atindi bango. Papa na ngai yaya yaya na ngai papa na ngai. Changi, Adi, Adi. Eza 500 500 mais yo comme soka 1500 okanisi nde wera mpe biso mbongo te, wera mpe biso mbongo te, ozwa kakol ye wana sere. Chef d'état major papa, fungola cha, fungola cha, bato baofilme. Chef d'état major. Sikoyo nzela monene kuna omoni te oya. Obati lukwebo na obayeni. Pusa biso. Ça va. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Tina nini yayanga nasala lolendo, tina nini ndeko nga nasala fiere o mabele oyo e, mabele oyo, mabele oyo yaya emela bato lolendo, mabele oyo papa emela barwaye o mabele oyo pangi emela bapresta na banganga kisi, nzoto ekopola nango, nzoto ekobima bakusu, nzoto ekozonga mabele eloko pamba. Basali na Nzambe baza koteya butu na moi, kozala matoi matoi mangongi te o yokela bango, bazali soin princima ya pamba oyo bateyaka ye wuta. Eti na tempelo ntango ifweni yaya. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango fami. Ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kedika mfumwe ye, kedika mfumwe ye, yangi luzolo pangi. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango fami. Ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kedika mfumwe ye, kedika mfumwe ye, yangi luzolo pangi. Emoklistu mukitu bilanga ye kilongo nyonso bibli nange na maboko na ntima ngemeno ata kampusu ya nkoi ngetadila ngetadila na kilumbu na kilumbu ya suka ntina na nge ikelebe. Ozali wapi nkolo akoluka yo e yobombani kati na masumu nkolo akobelela yo e ndekosomba ntango mikolo ekomi mabe soki okei na moto ekozala likambo na yo po alingaki Yesu Masiya. Salela ntango e, salela ntango fami. Ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kedika mfumwe ye, kedika mfumwe ye, yangi luzolo pangi. Mboka na mboka tozoyoka basango butu na moi tozomona makambo nkolo alakaki ye eza kokokisama e. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Maranatha, Maranatha, nkolo akoya. Maranatha, Maranatha, nkolo akoya e. Salela ntango e, salela ntango ndeko, salela ntango e, salela ntango fami. Ambadi mame ye, ambadi mame ye, ambadi mame ye, kedika mfumwe ye, kedika mfumwe ye, yangi luzolo pangi. Mudiambu dienkifetivanga lulendo mama ngai betelo kuna tempelo mboyao mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bikayimbidila bikatusankidila mfumu weyo yandikele luzolo. Salela ntango.